Je l'ai fait, to balancer lelo corps et coup de chapeau. Fondation eza na bato bazodili na bango, eza kaka te badili na Masamba mpo tosali video. Non, baza na bato na bango, basala bachoix na bango, basala na bango. Nous, eza très important tokitisa motu na se mabele. Le reste etikali nango, comité ou pas, nini, machin machin, eza même important te. Souhait na ngai ekokisa mpasi mama asengaki te corps eya. Notre première dame a respecté souhait ya mama, corps ya mwana ye tokundi. Le reste, c'est rien. Bacomité ezalaka ba provisoire, non, ezalaka boyena quelque temps. Soki bakundi moto, c'est bocomité ngo eza masusu oyo na biso na bandako na biso. Non, eza kaka moi juste quelque part wana. En réalité, nga na bastructure mosusu toza na courant, eza nango bien te. Donc voilà un peu ce que je pourrais dire. Bato bazala wana, l'union fait la force. Nde bokoyeba qu'est-ce qui se passe, bambongo na biso ekendaka wapi. Président, tala caméra, bandela programme, tout ça, ndenge corps ekoya, ndenge kozala exposé na morgue, nini, ndenge kokende kokundama, et puis wapi, pour que batéléspectateur. Nzambe alola pambola biso. Corps ya ndeko na biso Fai, lelo dernier service etosama na France, direction airport, aéroport eki aéroport lelo na po ekolongoke na Turquie. Bango financièrement wana toyebi koloba te. Sikoyo na moment oyo, after enterrement ya Gianni, tokanisi ezoprépare nini? Bon, mpona bana? Oui, il a laissé à proximité 12, 11, 13 enfants. On va voir bateau, nous en avons, on peut pas appeler tous les enfants. Hein. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aimables téléspectateurs et internautes, merci encore de plus pour la confiance que vous ne cessez de nous faire à travers votre émission Rendez-vous Valable. Vous remarquez que sur ce plateau, on a reçu le président JP Massamba de la fondation Tokanisa. La fondation qui est normalement dédiée aux artistes comédiens, mais c'est quand même un président qui ne se focalise pas sur les artistes comédiens, se focalise sur les veuves, les enfants orphelins des artistes et consorts. Chaque fois qu'il pose des actions, tout ça et tout, cela est effectué avec un cœur propre. Président, bonjour. Bonjour. Un grand plaisir à vous recevoir. Bon, ngai mpe esengo eza mpa na yo, merci autant. Ça fait un bail, on s'est pas vu, dans la mono boye. Je rends grâce à Dieu. Kitisa nkembo na yo, pasola lola eh. Kitisa nkembo, pasola lole, pasola lole, pasola lole eh. Oh, nakita na losambo yaya, nakita na losambo, nakita na losambo, etela Yesu mololo, mololo, mololo eya kuna, eya kuna, akuna ya Yesu yembani ye mwambani salama yawe sikisi sikisi lo na ye na veste te me na oyo kondire ondie na na mankamba edenga baedenga bapesanga veste mpo yokanga ya yo moto akutandane kulenga janenda mambu, moto akutandane kulenga janenda mambwe shikala byumanungu mema ngajimunema maweja mukalanga kupapachi peji chakumwela muyenga obinaka wapi bapekisi yo te, bakangi yo te kasi. Eza na danse moko tosali yango mpo na badepute na basenateur seke bato oyo bakoka obina na eglise te o oh, parce que donc oyo ata oyebi obina te oza na raison moko te eza pete kabu ata soki oyebi kobina te ata oza na rhumatisme ata oza depute ata oza senateur dansa pete yango oyo kopesa nzambe rezo te binela ye papa mama bina malembe. Sote nango bina malembe. Sote nango likolo likolo ai si, si. Vraiment. Président JP Massamba oza président ya fondation Tokanisa oyo ezosangisa ba artistes ebele, ezosangisa ba orphelins, ba enfants orphelins ya ba artistes et puis ya ba veuves oyo bakomaka na desespoir, mais yo quand même ozwaki likanisi ya kosangisa bango. Tomona comment est-ce que ba funérailles ya bato ebele oyo yo ozo organisaki avec des artistes, bandeko bakota na yo, basangana na yo na Tokanisa, comment est-ce que elekaki bien. Lelo toza na problème oyo ezo combler biso, liwa ya ndeko na biso Djany. Déjà nouvelle wana ntango ozwaki yango esalaki esalaka yo ndenge? Ouais, eza coup de tonnerre euh, naloba yango chaque jour euh, moto oyo oyebi bobenganaka na ye quand il meurt ezalaka trop difficile olonga numéro ya téléphone. J'ai numéro ya Faye, donc euh, moto bondo osola na ye semaine avant kufa, kobanda lundi ti dimanche, et puis on vous apprend que le lundi n'est plus. C'est un coup de choc, c'était pas facile. Vers 12 heures bamurmure ebandi ke moto na akwei tala ti bato ya poto babengaki après ese eza ya solo, eza ya solo nini abi Johnny asali crise. Oza na Europe, yo ozobenga moto aza na Afrique, c'est trop bidon. Non, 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 abengi mpo na ye ke yo na ye courrier elekaka et puis ozala na information. J'ai appelé son numéro, moto adécroché. J'ai appelé, personne décroché. Ntina tali atali na réflecteur ya bino. Okeba awa. Ya voilà. Ntango atali na tali na réflecteur, je apleki na bia Hans ndenakaki na pecha abenga Hans boye, Hans aolela. J'ai vite compris que esika mwa mutu no aza te. J'ai vite compris que Djany n'est plus. Ça m'a frappé, na eu un coup de foudre. Namonaki liboko ya libomo yango baluka baluka. Oti toye na place d'abord, on était tiré l'après-midi, tout le monde pleurait, ezalaki insupportable. Mardi encore to résister te. Donc voilà, c'est un peu coup de tonnerre na oyo mpona ndeko na ngai Faye Djany, c'était un peu ça. Voilà, sikoyo la logique des choses, ANTPC aza aza organisation oyo chaque fois ezalaka bino Tokanisa soki bozwi likanisi heure moko ezalaka mwa batiraillement, tout ça et tout. Je crois que ba couteau tranchant ezo se passer te mpo na organisation ya Djany Faye, parce que d'ici là to recevoir rapatriement ya corps na ye. Beaucoup de chapeau na mama Denise, première dame, ye nde asalaki corps ya ye, nde amisi mbongo na ye, et puis organisation eza bango moko bato ya foundation nde bazoorganiser rapatriement ya corps ya ndeko Faye. Eza ni X ni Y amisi mbongo na ye mpo asala rapatriement ya corps ne, même la salle na place bakokunda eza bango. Coup de chapeau à eux. Donc voilà un peu quoi. Bon, de votre côté, Tokanisa, vous s'organisez comment? Mais déjà espace omoni ke eza décoré na Tokanisa, parce que ngai quand akufi ngela na Gadios Giclo na plabi Masamba, son frère akei, nalingi otya coup de pouce na organisation na etie Thierry mpesa nosala ba répétition. Et voilà un peu la décor eza na nsima na biso. Na voulu un peu na organiser et puis te bakoma tokosala jour tokozwa corps, peut-être aussi il y aura des transports to nos ndeko en aéroport, on peut faire ça. Donc de notre part tozongiselaka ndeko ascenseur azalaki lokola ya biso. Tu vois, eza na bato mosusu oyo tozalaka na se na moi, tozalaka na barelation bien te na bango. Nous ne sommes pas les ennemis, mais tozala na barelation bien te na bango. Boyebanaka relation te na mowei. Quand je meurs obe quand il meurt, au moins bato mosusu balingi basala organisation ya moto oyo bozalaki na relation bien te, bokende kaka bongo bongo mpo osentir pane fulu wana te, pasi wana te. Moto ayebaki yo te, lelo beyebaki ngai te. Soki asala organisation nango, asala kaka bongo mpo abe asala kosala eka mpo azwi kaka quelque chose ake. Mais moto oyo ayebaki moto et puis ayebaki valeur na ye, il va faire ça avec son cœur. Ça va lui blesser, mais il va faire ça avec son cœur, arendre ascenseur na moninga azalaki lokola ye. Mais soki nayebaki yo te, mpe nayokaki yo, tozalaki na bonne relation te, nasala kaka po mpo nasala kaka mpona intérêt mo quelconque, voilà. Est ce que quand même oza en contact, bozozwa quand même temps kosolola na organisation eza na Poto, badevos, bamolai, basiatula et consort, tous ces clics là? Mais si, bien sûr. Neti sikoyo bauti kosala dernière exposition, corps ezokende na aéroport mpona rapatriement, ke nzela ya va ya Turquie, ekita na Turquie. Turquie mpe lobi nango na une heure nde ya na Kinshasa. Naza na bango au four oyo moulin ti agent molai balongi babi mas tokomi na place ya funéral, tozela corps ezoya. Tout le monde toza na bacontact mpe basali badirect na tali na bi. Coup de chapeau à vous, bravo. Bongo ye moko Ngadiadia, moto mopale? Toza na Ngadiadia en ligne mpe tobenganaka na ye, to tobenganaka mpe. Aza awa, aza na Londres, azolela mwana de loin quoi. Mais il s'avère que organisation wana, badevos, banani baimpliqué ye mpenza te. Oyo bazodéplorer yango wana, ye nde Jani aza mwana na ye na monde artistique, ye nde moto abimisi Jani. Très bien, mais il est peut-être loin. Amoni yo oza mosika, bakoki koassocier de loin te. Basoya moto aza de près. Peut-être topesi yo boyo, moto ozali chargé de compte, oya te mpo oza mosika. Be bon, ça va, yo simba finance. Peut-être yo oya te mpo oza mosika. Donc faut être là-bas po bapesa yo mwa responsabilité. Mais soki na mosika, admettez bembe ekufi, eza na Kikwiti, nga aza na Kini, bangi botyanga na makambo mpe nazala emoniki esimba te. Membe esalama Kikwiti, nga nayebi te. Mais ye nde président ya Jani quand peu même. N'importe, peu n'importe. Président Jani, naboyi te ce président mpe moto apesa kombo ya Jani. Coup de chapeau à lui, parce que kombo tobenga Jani eza kombo na ye. Jani aza na kombo ya Jani te, aza na kombo aboteli Modero. Donc grâce à lui nde apesa kombo ya fai wana. Ozomona lelo etamboli mokili mwa Jani. Donc voilà. Président Massamba, est-ce que ozo craindre te que après enterrement esalaka peut-être na minute oyo atie na se mpo mwana na ye artistique moto akei, ke après enterrement e bamakambo mosusu ebima? Oui, peut-être ebima na bato oyo baza na bacommission wana nde peut-être, mais pas ye moko. Le cœur de l'homme, toyebi te. Soki boassocié ye te, bon, on aura puisque tu étais loin, fallait y être place matin ezali peut-être totia na commission etaka limenga. Namoni solo moko mabe oleta te parce qu'il est loin. Soki sur place, peut-être noza autrement. Admettons mwana akufi na France, yo oza na France, moto aexclure yo aza te. D'office babi ye mwana na ye, tout ça va se passer na coordination na ye. Mais tu es loin. Na devos bazwi le devant, baza molai. Namoni Christophe baza wana, c'est tout là. Donc voilà un peu que makambo ezomarche quoi. Sikoyo question moko eza primordial: babillet oyo ebimaki mpona quelques deux personnes bakende korejoindre, sikoyo je ne sais pas. Rejoindre wapi? Mpona kokende korejoindre. Moto aza na kina rejoindre na Poto? Oui. Non, ekosalama te. Ebongo ozwa visa mokoni ezaka bato kuma moto akufi na bolongo na bato oyo baza na bapapier te awa, bana osala bapasseport, bana bavisa, ça peut prendre du temps. Mais moto aza kuna mieux placé, aye aza na mokanda na compagnie corps. Ils ont voulu que bapesaki deux billets ya membre ya famille moko na artiste moko. Yango moni devos azwa na membre moko baaccompagne corps, aller comme retour. Ils peuvent pas kozwa motu moko, moto akokima ti soki bazwi ye neti ye otala biso, bazwi ye atie pote mambuta ki asala asala te, akomi kaka pana aéroport, fula musi ya zaza, corps oyo ekoya yango moko. Tokanisa, toyebi apport nango na vie ya baartiste eza kaka te na baoyo bakufi, na baoyo baza vivant. Très bien. Parce que je me rappelle, eza na baévénement oyo organisa un non vivant, tomona ndenge bana ya baartiste, baorphelin na baorpheline oyo baya e osoutenir bango financièrement. Wana toyebi koloba te. Sikoyo na moment oyo, after enterrement ya Jani, tokanisi ozoprépare nini mpona bana? Oui, il a laissé à proximité 12, 11, 13 enfants. On va voir bateau, on peut pas appeler tous les enfants, hein. Oyo baza na toza na bango, et puis on a même moral, on peut leur inviter deux, trois au moins ya tata na bango. Bana soki mpe bapara na bango bandima po moto mosusu ekoma invité mwana na ya nanga te, mwana ngo ayani te mpo baconnotation ekoma. Tu vois, au moins invité mutu anga azala moto ya X, tokanisa invité nga na oya na nga te, mais asango mpona intérêt. Alors nous, on va faire, quand tosalaka chaque année messe moko en mémoire ya tous les illustres disparus, tokanisa tokotika molimo na bango mpa ya Nkolo et puis Nkolo ya Mikolo, totika milimo mpa ya Nkolo, Nkolo ya bango. Là, ce sera mieux. Ndeko, topesa bainvitation. Amoniki aza cival po balinga ya ye, amoniki azala dispo te, non, mais eloko baosala eza mpona baparent lobe, mpona papa, mpona mama, tu es censé kozala wana. Problème ya Labrune, soki asurprendre biso ke aye te, ya kolela mobali na ye awa, point de vue na yo tant que président ya Tokanisa? Bon, en fait, kolela mobali, peut-être nasoki na volet mosusu, na volet normal, aya tata na bana, parce que jamais été marié, tobosana biso wana te, abalaki na Sylvie Molisho. Donc automatiquement na loi eyebi Sylvie. Donc encore, on est koya jeudi na 1h du matin, totia na morgue, même na cinquantenaire, faut Sylvie Molisho azala wana mpo balongola ya no. Po aza na no ya Jani Tilo, mpe Jani aza na no, il faut alongola no. Ye soki oya, oya lokola téléspectateur, tu vois, ayaka ono ya bana, baza mpe ye moko te, bamama mpe bakoya mpe ono ya bana, basaza ebele baya mpe ono ya bana. Mais mwana mwasi oyo bakotie mpe na motu ya mobali alela, c'est Sylvie, selon ye moko message moko oyo atikalaki biso. Likanisi oyo Devos Moyindo Siatula bazwaki ya kozwa Labrune, bamema ye pa ambassadeur mpona koprésenter ke ye nde moto azali veuf, yo personnellement omonaki yango ndenge nini avec un homme sage? Bon, en fait, j'ai posé la question à Jean Moulaï. Ah non, non, en principe, moto akufaki na ndako na ye. Étant que tata na biso ayi kuna azo représenter Congo, notre ambassadeur azalaki censé ayoka mpe histoire ndeko akufaki nini. Peut-être ezalaki na basusu wana babengaki ye aya ambassadeur ayoka na matoi na ye. Je crois monsieur salamaki bongo et puis atémoignaki ndenge nini ndeko akufaki. Peut-être mpona baspéculation, ye moko aza veuve, aza mama na bana, parce que aza nango bana na ye to utaka bana na ye, atikaka mama ya bana. Bana nde baza baorphelin, bango nyonso baa baveuve te, mpo baa même pas ba 50 ans, bajeune fille wana. Donc bako remarier, bakobala na bango après, plus tard bakokonye live na bango mpona kobatela mpe kaka bana wana. Corps ezoya d'ici là, corps ezoya jeudi si je Ya jeudi na 1h du matin. Jeudi na 1h du matin. Tokanisa, yo nde oza président, yo nde oza motu ya train. Corps ezoya jeudi, de l'autre côté ANTPCP ezali, bien que organisation eza na maboko ya Fondation Mama Denise Niaki. Très bien. Je sais pas comitance nini eza wana entre ANTPC, Fondation Tokanisa na famille. En fait, nous, moi j'ai fait mon premier pas, je suis allé, j'étais le premier. Sur Monique Lelo, pour votre gouverne, et maman Denise, première dame à répondre, c'est grâce à moi qu'on a sali vidéo wana, on a filmé maman na Djani, maman Dorothée, asenga maman mokonzi ya mboka Korea. Je l'ai fait, de balancer lelo Korea. Coup de chapeau. Fondation eza na bato bazobili na bango, eza kaka te badili na masamba mpo tosali vidéo. Non. Baza na bato na oyo basala bachoix na bango, basala na bango. Nous, eza très important tokitisa motu na se mabele. Le reste etikali nango, comité ou pas, nini, machin machin, eza même important te. Souhait na ngai ekokisa mpasi mama asengaki te corps ya notre première dame a respecté souhait ya mama, corps ya mwana ye tokundi. Le reste, c'est rien. Bacomité ezalaka ba provisoire, ezalaka pendant quelque temps. Soki bakundi moto, c'est bocomité ngo eza masusu oyo na biso na bandako na biso. Non, eza kaka moi juste quelque part wana. En réalité, nga na bastructure mosusu toza na courant, eza nango bien te. On se le dise na bandeko, ozoloba wana courant elekaka te parce que e ils nous s'aiment pas. Problème ezalaka nini au juste? Problème ezalaka, bango balingaka bato baza clair te, bato baza transparent te, bato bazosala avec honnêteté te. C'est-à-dire moto alingi ne mbongo te, moto azosala avec son cœur. Tomoni na baka bachaka Kongo comment il était mal aimé. Alors ezo rebondi mpe kote na biso, bayebi ke moto aza droit. Tu t'imagines, moto ye so mona na famille, ata ozobala, ntango ozobala, est-ce que cotisation famille ezalaka te? Si, ezala. Mais on a lancé une cotisation, moto akufi, bato baboyi cotisation. Mpona nini? Opo masamba moto abandi yango et par après baye kozonga su na raison, baye kosenga oyo tocotiser. On est où là? Un jour avant corps ya bosala, bacotiser, bacotiser na nini? Bokomi na banque be ndeni moniki esopi bato ebele. Fallait pas, donc fallait pas boboyi eloko mpo ndimi te bosalaka bongo. Non, non. Ebi obiki mama azwaki nyonso. Moi je me demande, obi mama azwi tout, parce que batuku ata batransport nde azwaki te, azwi tout kaka corps ye bongo, batransport ekolanda motu na titika. Madone de mais mama bima ko Tia ba transport en jeu te. Tu es sûr? C'est que à la longue IGF ekoya kaka. Sikoyo oui à la longue IGF ekoya, bato oyo bamesana kolia na sima ya liwa ya bato bakoyebana. Sikoyo tokanisa na part na yo o prevoir nini pona kokende kozwa corps? Non, moi il y a des transports na kotia transport pona bana membre, tokozwa corps totiki na morgue na mituka et puis On va encore s'organiser jour ya enterrement totika ba ndeko tozonga awa pona bain de consolation tokosala yango awa na Echecheri. Je vais organiser pe tokotia ba instruments po tolele na ndenge na biso. Mais ezosala mwa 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 problème te parce que famille l'autre côté ba reclamaki pe que normalement matanga elelamaka ba place mibale te bien que bazwaki ba explication awa eza nango juste kaka bato ya chip choc bango balingi balela na chip choc baya mais pona bango eza ko causer toujours problème. Je crois oza moto ya mayele quand on dit Artiste aza na deux familles je parle atanga na famille biologique na famille artistique donc c'est à dire aza na deux familles donc matanga pe ezosalama deux cotes soki lelo Djany ndeko na biso azalaki Djany te corps nini ngo aya te aye po aza Djany po aza artiste comédien ba bato boni bakufa na poto ba corps eya pe te mais po aza artiste comédien oyo ngaliala apesi kombo ya Djany corps yango mama aye kolela ba comédien Nga na mona yango trop bidon ba boya matanga ezala de cote oyo eza ba bengi famille artistique famille na ye oyo akola na ngo oyo ekomisi ye akomi lelo akomi celebre soki azalaka na parrain na bango kuna peut etre anga azala celebre nde aza te grace ya theatre nde ekomisi ye celebrite alors wana eza ba faux debat ba faux fuyant bato bazo kotika public bakokende nga pe nakendeki bato baye pe awa bazoya Bon tala kaka kino ndenge ekoma donc oh ok kuna na famille c'est pas un problème oyo po aya koteya c'est pas voilà. Vous en tant que president ozalaka na problème na batu te parce que ozo kamba batu ebele parce que moi je me rappelle il ya eu des gens oyo ba problème ebimaki na tokanisa bavandaki mais bango moko bazonga po o ramena bango na raison tant qu'un bon papa et par rapport ya ba makambo oyo elekaki ba dire ba yandi mosi et consort yo en tant que président atokanisa osolaka na ye bien ozalaka na ye bien ntango oyokaki yango est ce que opusanaki vers ye bien car se présentaki ba excuse tout ça et tout opusanaki vers ye mpo osola nano na ye? Bon, en fait, je l'ai appelé à décrocher pour que ce que tu as fait, tu as fait du mal. Et puis, on rappelé après. Mais bon, gloire à Dieu, déjà ça qui excuse, ça vaut plus la peine pour continuer de débat. Alors, aza mokolo, esa portable excuse na ye, nakoki kozonga su nsima te. Mais bandeko batikali prochainement tosalaka ba humour ya bongo te. Elezaka famille mpe bato. Oyo baa na sous choc, ntango osali humour moko ya bongo, bato bazwaka na ba angle ebele. Essuyer yo, essuyer na famille na yo. Voilà un peu ce que je pourrais dire na cas wana. Voilà, tokomi na biso presque na suka parce que bandeko mpe baza mwa ebele faut bazwa yo. Nayebi que vraiment tu as mis la langue au chat parce que faut oloba mwa mingi, eza presse elingaka ndenge wana et puis ozalaka capable et puis compétent chaque fois que presse eyaka vers yo, en tout cas orépondaka sans problème. Merci. Problème oyo Jean-Marie Kassamba ayambaka Saï-Saï atunaka ye comment est-ce que vous les artistes vous vous organisez po makambo oyo eza ke soki okufi mokonzi ya mboka talela biso likambo première dame talela biso yo en tant que président ya fondation tokanisa ba initiative ezalaka te pona ko conscientiser ba artistes to ba séminaire de formation eya trait à la capacité pona ba artistes parce que de leur vivant basimbaka mbongo oyo eza keke oyo eza peke bakoki ko s'organiser mais souvent ezalaka ezala artiste wana azalaki na top soki kaka akufi recours epai ya première dame et consort sunga po funérailles nde eleka bien oconseillaka ba artiste te? Bon en fait biso ba séminaire mais toza na programme moko na milieu artistique ba parti pris ekoma nga naza moto ya tel na moto ya songolo toza bato ya x bato ya y so bato ya y baosasa séminaire je ne viens pas mpo nazwa mateya mpo naza moto kuna amona nga apesa ngai nguba te tosala yango trop tobenga bato toconscientisa bato alors les artistes baviva lokola Tango tozalaki na deuxième republique hein, moto aole na taux du jour a penser lobi te a tourner azui ale tango akokufa yango moko bakobela amemaki azo en principe meme ministère ya culture aza na droit ya kokunda ba artiste te moto aza kokunda ba artiste eza droit d'auteur ba sokoda parce que ba droit na biso baza na cote ya social na bango nde bakunda biso mais comme le contraire tokoma lokola ba demuni moko boye osenga bakunda bango me ba nde bakunda bango. C'est deplorable moi je l'ai dejà fait plusieurs fois et puis seminaire moko eza na mois de juillet na ko repeter kaka pona caisse d'epargne tobombaka tango oza na bomoi bomba. Otango problème ekoyela yo, oluka ozwa mwa caisse d'épargne mpe sunga yo. Mais bandeko baza vivant ba réclamaka ke na SOCODA yango bazwaka ba droit na bango te. Mais il faut ye ke moto mosusu azo réclamer eza na wana moto alobaki docteur wana abotisaka basi mabe tuna ye so bota esa botisa okoloba bongo te nayo kaka kingana na peut-être bato mosusu naosala publicité SOCODA te omoi mpe peut-être bakenda kozwa ba docteur te basafile na bango te. Affile toi oyeba qu'est-ce qui se passe na boîte wana. Nga namonaka bato bazwaka ba trimestriel, bazwaka ba mbongo. Moto okota na circuit mpo ozwa, soki okoti na circuit te ozwa nini? Il faut ozala na kati koyeba qu'est-ce qui se passe na kati ya circuit wana. Donc voilà un peu ce que je pourrais dire. Bato bazala wana, l'union fait la force, nde bokoyeba qu'est-ce qui se passe, ba mbongo na biso ekendaka wapi. Président tala caméra bandela programme tout ça ndenge corps ekoya ndenge kozala expose na morgue nini ndenge kokende kokundama et puis wapi pour que ba téléspectateurs. Nzambe alola pambola biso. Corps ya ndeko na biso Fay lelo dernier service etosama na France, direction airport aéroport eki aéroport lelo na po ekolongoke na Turquie, Turk Airline nde ozango ekiti na Turquie lobi mercredi vol ezolongwa po ekoma na Kinshasa awa avant ekoma jeudi na 1 heure du matin. Kozwa corps wana tokosango directement na cinquantenaire après le premier nde exposition mortuaire ekosalama suka na Villa Nova et puis le 2 nde tokokunda na nécropole. Après enterrement toya kozonga awa na siège ya Chic Choc Loyenge po tokabola mwa mayi mwa jus ekozala. Président, nous vous remercions d'avoir accepté notre invitation. C'est moi qui vous remercie. Merci, voilà. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cette interview. C'était bel et bien le président Massamba de la Fondation Tokanissa. Restez fidèles à nos antennes, l'actualité reste en continu. Ciao. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli.